Lolendo eza mabe, nzambe alingaka batwa lolendo te. Mikitisa luka baninga bosolo lao, olie omemela bango, trafic d'influence. Mibuka lolendo eza mabe, nzambe alingaka batwa lolendo te. Mibuka luka baninga bosolo lao, olie omemela bango, trafic d'influence. Mikitisa lolendo eza mabe, nzambe alingaka batwa lolendo te. Mikitisa bien aimé dans le Seigneur libota na nzambe batu Yesu akufela bande ko ya biso bino nzambe ya pambola bino bisikalo bino bozwami au nom de Jésus Christ. Bien aimé shalom. Quelle grâce, quelle joie, ma stante ou araboué. Bien aimé, pour na comme ma vérité, comme ma lumière, c'est qu'à ténèbres, ali. Bien aimé, tout le bas qui n'y a sotoko mona, n'y a sotoko yoka, toko bimsa na poissa, na bit moko kaka, ban anza me baza la sauver. Et pe si pas, et pe si mawa, comme on a leki oyo, bien aimé, lolendo et leki, entre le bi, lolendo et zamabe, nzaba linga bato lolendo te. Bien aimé, dans le Seigneur, au lié au lukaba ninga bo solo la, yozo na ba trafic d'influence. Bien aimé, comme ma basso, dans la répétition, qu'on filme yango, qu'on tient dans les réseaux sociaux pour le trafic d'influence. Au lieu de omikiti ça, voilà. Au lieu de omikiti ça, au lieu de combattant, au vanda, au lieu de Belgique, au lieu de combattant à Belgique, au vandi na bango, au sololi na bango, au lieu de bango na salani ni bolingi nini, au ke na Paris, au benge ba combattant ya France, au vandi na bango, au bolingi na salani ni. Voilà, omikiti si le kina. Ngai obila bango la pesa bino ta minute moko na sal boye bo loba bo pesa message ozala ana kor na bango me yoza kuya okumla kubundisa bandeko ya yo moko peuple na yo moko kokubundisa bango kotia ebende yo potie bende donc eza orgueil. Eza orgueil, eza orgueil. C'est que oyebi likamuni nozo sala. Voilà, oyebi lokoni nozo sala. Oyebi. Ngai edi badia ta benga kingai. Na pesi mbote edi badia ta benga kingai. Mais soko edi badia ta toko bongisa nini nini. Parce que leki nabi songo très orgueilleux. Tala makamu na basoda we. Soko ozo lak sabatu nini. Moi je suis né en Europe. Et je fus un militaire. Et sa nango logo te makamu zosana. Ozo logo bangi sabatu. Eza biente. Eza biente. Soki nazala rapa. Voilà, moi je suis né ici. Bato ba botami awa, nana droit de sol. Muta botami na potaza na droit ya sol. Voilà, bako refoulé yete. Voilà, ozoku bangisa baninga na bandeko na yo, yo osepela pe ba refoulé pe bandeko no ki sasa. Donc yo ko sepela na yo, muta zo bundela mboka, pote mboka ezonga kitoko. Voilà, yo ko linga soko ba kanga bango, ba zongisa bango kini. Siko yo penda vini ko zala ndenge nini. Voilà, vie na yo ko zala ndenge nini. Vie ya bana na yo ko zala ndenge nini. Est-ce que zo ba makambo ba makambo zo luka? Est-ce que zo ba lobby na yo? Voilà, et di ba dia te bozo conseillerte. Voilà, et ça pe si passe pe si mawa. Au côté na makambo boité, toujours me meloka ka conseil. Faut zala humble. Il faut zala humble. Nazoma na me ba camarade na yo, lokola ba babindo be ba kom na ko finga yo parce que bazo mono très orgueilleux. Et ça bien te luka omikitisa. Yo kono conseil popo lipo kulutu na pesio. Yo kono popo lipo après to zonga au nom de Jésus-Christ. Nende lo conseil ka na opesa ye, ba na ba conseil na ye fa lobila kalika mboka na ye. Parce que mboka na biso na soto pe na ko pitala kaka donc c'est tout biso pe to comme nul des fois allo bilaka makama mboka na ye c'est bon hein parce que ba Bob Marley ba ou défendre kaka le poste na biso ba ou voilà c'est ça artiste osaka ko pesa ba tout sentiment kaka esu kaka na sentiment te follow bilaka pe mboka na yo te follow bilaka pe mboka na yo des fois allo bilaka makama mboka na ye. Et puis si pas, c'est pas si mawa. Au moins, il y a un peu de pas ici. C'est ça. C'est ça, ma pétition musique na yote. Mais, bazo bunde la mboka. Voilà, benga bango, mi kiti sa, senga bango pardon, na beta concert nangai, bolingi na salanini, mi kiti sa, voilà. Même za balinga moutou, mi kiti sa ka, voilà. Mi kiti sa, kolongate sou kouma guerre, o korompre ba combattant moussousou, e kouma ba guerre na ba combattant moussousou. Non, non, non.
Non, donc ça veut dire ozo cracher, ozo cracher na da peuple no bazo souffrir. Voilà, ozo cracher na mboka na yo, ozo kende loko l'érosion et pesi passe pesi mawa. Mais tout en image a fali ango na ba soda ou ba pesi, voilà, ndenge orgueil na ye et pesi passe pesi mawa na kombo na Jésus Christ. Et puis si pas, et puis si mawa, voilà. Voilà, c'est autant aux hommes na boy, aux hommes nango bien, na bangi sa bango. Et puis na moni soda moraza na za congolais, ndepenga na za ka soda français na za lai congolais. Alubi lingala, abino ba ko sambwa blo mo ndengwana. Yo sepeli bo sepeli. Même akila o etanga na Congo wana fali, kebeko kanga yo, kebeko kanga yo. Oko beta ba concert na yo, sala makambo na yo, mais esprit wana ozo bundisa ya ba congolais, isa biente. Il faut linga ko mikitisa, benga bandeko, benga ba yaya, benga ba leki, benga ba kamaradi na yo, benga ba combattant, solola na bango. Kende na Londres mikitisa, solola na bango. Yaka na ozo beta concert ya munene, yaka ko solola, solola na bango, ole otia e bende. Eza biente, bien aimé na boni to bondela, yambo te to paso la ma komi, au nom de Jésus Christ, éternel Dieu des armées, papa, merci. Dengo zo tele misabiso, papa, to lembate, te be ma lumière, eska ténèbre zali, te be ma le Seigneur Jésus Christ, eska Satan za ko renie, eska Satan zo linga mela makila, Satan zo linga boma batu, Satan zo linga détruire, papa, yango zo tinda biso, pona bano ya yo, bato ye so koufela, baoka son de la trompette. Bakabona na batu ya mabe pena makambu ya mabe pwete babi kse milimu na bango papa na tiki misajo na mabuko na yo que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple au nom de Jésus Christ nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Ah, bien aimé Ozana Gresa bien awa pembe na pembe vérité de veri veri révélation de rêve à rêve uniquement pour na batu ye so koufela bien aimé so koufela yote au finga biso olandi ba miziki au côté ba concert yo biso tozalaka wana basenga ki biso to boma batu basenga ki biso to bimarna mibali lokola biso basenga ki biso to bimarna basi ebele tanzo bana basi ebele wana eza yote eza besprio za komema yango mizise moko lobaki na leki na petit na ya confiance moi sino sina bimana ye ko bimana ete. Oh bien aimé, yom tu bimana ba musicien, ba tiani ni kati na yo, yango koma lo yenge makasi, umuna mosi mo lo yenge loko la bangi, loko yemoro nde bangi, voilà. Lo yenge, mosi mo lo yenge, bar obe bar, miziko be miziki, voilà, akomi loko la butu bakata, voilà, bien aimé za biente. Monsieur Bakombo, ma pena bana mibali, ko détruit ma vie à ma jeune garçon, ko détruit yango, bien aimé, réveille-toi. Réveille-toi. Ce que tu as, bozo benga biso ba jaloux pour rien. Jalousie anini, tu as bien na ba vie na biso. Moi, je travaille, je vis très bien. Paisiblement bien. Voilà. Et ça, quand toujours, même la bonne évangile. Bouen baye, son abo mou yinabino. Boka bonana mou pagano. Pour mou tousso kaza mou pagano. Bien aimé, ako détruire pour na succès na ye. Ako détruire pour na pouvoir na ye. Ako détruire pour na bozui na ye. Voilà. Baza na guerre entre ba ou na mokili. Do ako liquide yo, bien aimé. La mouka. Pour ko moka loba. Pour na ko kangali pungu pungu. Faut ko tia soy. Ba mimi ou na poto. Mais étoile na yo. Oza nango kaka. Ah, bien aimé, réveille-toi. Yango zala na Yesu, atabe mimi na poto, bayi ba yo étoilité. Bayi ba yo étoilité, bien aimé na le Seigneur. Bien aimé na rotanga verset moko, na kombo na Jésus Christ. Bien aimé na zali na Proverbe chapitre 16, verset 18. Et je vais prendre mes lunettes pour natanga malam. Alléluia. Et je vais essuyer mes lunettes pour natanga malam. Alléluia. Bien aimé, ceux qui natangi ma bête, ou kene ba concert, ou keko koufo, mikolo kene li felo, papa na poje fatanga ma vie, bien aimé, j'aime mes lunettes. J'aime. Quand je mets mes lunettes, quelle grâce, alléluia. Bien-aimé, dans un proverbe, chapitre 16, verset 18, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, l'anda lecture.
L'arrogance précède la ruine. L'arrogance précède la ruine. Et l'orgueil précède la chute. Et l'orgueil précède la chute. L'équinangaï fallait. Tu sais que je t'aime beaucoup. Voilà, Babi. Qui aime bien, châtie bien. Voilà, souci n'angezali, au long de ma kambouyo. Souci n'angezali, ou eba koumi kitisa. Le lo soki o tiki mokiloyo, banana yo, ba hérité ma bété. Famina yo, hérité ma bété. Papate nyon soutou sa kana mokiloyo, et fouta maka na mokiloyo. Mais maintenant, après ta mort, ton esprit ira où? Alléluia. Yango foko ye banzambe. Il faut que tika mabe. Il faut que tika mabe. Longola orgueil. Balobi, l'arrogance précède la ruine. Et l'orgueil précède la chute. Réveille-toi, toi qui dors encore. Donc, autant un verset, monsieur bien-aimé, Nazalina Jacques. Jacques, chapitre 4, verset 6. Et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, l'anda lecture au malamou. Il accorde au contraire une grâce plus excellente. C'est pourquoi l'Écriture dit, Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Voilà, Dieu résiste aux orgueilleux, mais à cela qu'à grâce aux humbles, il faut à la humble. Voilà, nous avons l'ingaba orgueilleux, t'es fali. Et aux autres, ça, là, on a les orgueils. Voilà, comme on t'a dit, bende, aux autres, bouni, ça, bande, quoi, yomoko, alors, au soukande, nini, alors, soko beti, concert, en haut, ce qui va kangi, bande, konayo, ce qui va refouler, bon, bakinchasa, ce qui va te, bon, boloko, neyo, sepeli, au mono, gagne, bango, mais kumba ya Congo, ezalaka spirituel. Combat ya Congo ezalaka spirituel. Ce sont des esprits de bako bunda na esprit na yo. Lobi na yo est-ce que yebiango? Lobi na yo est-ce que yebiango? Lobi ya bana na yo est-ce que yebiango? Voilà, yango nazo senga na bana na Nzambe. Soko yebi koza mwana Nzambe, kulanda makamba ba konseru yote. Landa batu ba kotaka ba konsera ba papa ba lelo vina ba ngenge zali. Misusu ba koma ba tikala ka lo kote. Misusu ba kufa bien aimé dans le Seigneur. Pamba pona kulanda ba makambo yo. Misu bakene na ba via lo yenge bien aimé lo yenge me maka kufa bien aimé réveille toi qui dors encore na toza ko benga yo biso toza ki na monde wana nzamba sale biso grâce to longa na ba musique yo bien aimé dans le Seigneur to ba nzambe to ki ni misala toza ba kimia na bomo na biso to vanda bien na basi na biso na bana na biso bomo ko monde bana so pe baza ko bala na esengo nyoso na kimia nyoso bien aimé lamuka lamuka ko kene li felote pona mutu ko bebisa vina ote pona mutu na ba concert on a démon de bayaka bayaka ko dépouiller batu voilà ko débako ko yibo libala na lobaka ngo na concert betaka na Bercy frère moko yebisa ngai aza ko bina bazaki 3 4 na 4 na banga boloka sirene mosi moko bimilo ko mami wata ya ki somo ya moni mosi no me baninga bazela ba moni ete mbala moko bima azo vatela zonga Belgique mbala moko tonga yokanga na bongo la motema alandanga po bisanga ke frère apesa nga témoignage wana voilà donc ba démon bayaka parce que agent na bango zo beta bakoyana pona ko sala misala na bango ndeko na ngai réveille-toi ba keba pena ba feti bolela ba feti mususu utobani bilonga sikobeni mitema te tamso ndeko na zani misala mabe do ba demo ba luka ka ba vinima bayaka so za agent na bango po ba sala misala na bango la muka benemi yeba Yesu na bomo ina yo tambo na molimu santu nzamba ko protéger yo nzamba ko protéger libota na yo okufi pe le lozi molimu na yo benemi nzamba pambola yo keba mokilo te na makama be réveille-toi toi qui dors encore. Que Dieu te bénisse, que Dieu te visite. Au nom de Jésus-Christ, amen. Quelle grâce! Bien-aimé, shalom. Quelle grâce, quelle joie immense. Tant on a un kaboué, pendant que l'endi sabandeko yabiso bato yeswa koufela. Bien-aimé, Nazana Hollande, histoire moko ya pasi, histoire moko vraiment douloureuse. Toyaki na Hollande, ngay na ba collègue nanga Moussala. Pamba te collègue na biso moko bien-aimé abungisi papa na ye na mwana na ye bien-aimé papa na ye akufi na kisasa mwana na ye akufi awa na poto na Hollande yango toyaki biso ba collègue Moussala toyaki poto to tenir ye compagnie to sala na ye na enterrement ya mwana na ye bien-aimé na ye kuye bisayo ndeko na ngai oyebite nini kokomela o lobby oyebite nini kokomela peut-être lelo oyebite nini kokomela peut-être na butu oyebite ndeko na ngai zala na Yesu zala motema malamu lolendo iza na tina te motema mabe iza na tina te ko ina baninga iza na tina te ko sala baninga mabe iza na tina te
kotonga baninga kotchola baninga ezama ezana tina te bien aimé oyebite nini kokomela yo lobby oyebite nini kokomelo dans quelques heures kangama na Yesu zala moto malamu tala collègue na biso tozala ki na musala malamu azu coup de fil papa atiki biso na kisasa mwana pe atiki biso awa na Hollande bien aimé douleur de kwaza nango ko ndimate bien aimé et pisi pasi pisi mawa ya hundi kunanga yu mtu uzalaka musika na Yesu ulingi mokili mingi ulinga via ya milangwa ya banganda ulinga via kutonga ya kuchola batu umimu unaka yonde suki ndengini ndi kunanga ezamabe ndi kunanga ifona vitu za ya kumikitisa ya hundi kutangilo verse muko nazana Jacques chapitre 4 verse 14 et je vais lire au nom de Jésus Christ. Vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain, ah, car qu'est-ce que la vie? Ah, car qu'est-ce que la vie? Yoka bien-aimé, vous êtes une vapeur qui paraît pour un peu de temps et qui ensuite disparaît. Bien-aimé, le banzambe lobi, bien-aimé, toza loko la vapeur. Bien-aimé, eyaka, pe après disparaître nango. Moutuno suna mokilo onde kunangaye akokufa. Mais soko yeba kinzambe tende kunangaye. Bien-aimé, soko yebi nzambe te, tamso bandoki bako boumayo avant âge. Est-ce que je parle à quelqu'un? Mais mettons ce bandeau qui va couper mayo avant âge on zamba le baki. Pambate osamo sika na nzambe. Ndoka ko liayo pour na succès na ye. Ndoka ko liayo pour na pouvoir na ye. Ndoka ko liayo bien-aimé dans le Seigneur. Yango kangama na nzambe. Oya zana nzambe. Oyo Yesu avanda kakati na ye. Bandeau qui va ko kayoti. Ezala bandeau qui a famille. Ezala bandeau qui a quartier. Ezala bandeau qui a ba camarade. Ezala bandeau qui a ba collègue. Ezala bandeau qui a monde physique pe monde spirituel. Bako longa yote. Parce que Jésus-Christ habite en toi. Bien-aimé dans les Nzamba le biboye, l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui les craignent et il les arrache du danger. Ndekonanga mosika na Nzambe ndekufa. Zala pembeni ya Nzambe. Okotika mokilo mokolo Nzamba koloba otika mokili. Ata lobi le loza na besoin na okeno ko pema. Ata lobi okeno ko pema. Mais ezala teke ba bomi yo pona sikse na bango to ba bomi yo pona makambu na bango. Yango fukanga mana Nzambe. Bien-aimé tobi mokolo te tobi pengongate, ta la collègue na biso bien-aimé, te ko soutenir ye, bien-aimé, abungi si papa na ye, pe mwana na ye, bien-aimé dans le Seigneur, ce qui comme la kayo ndeko nangaye, yango ndeko fo yeba nzambe, yeba nzambe ndeko nangaye, tambola na nzambe ndeko nangaye, nzambe ako bate la yo, nzambe ako kausa bapota na yo, nzambe ako kausa maya misu na yo, mosika na nzambe ndekufa, la yiku pesuka mesajo yo, bandeko baza deja kuna nanterma, nga na koti mbango na mutuka, pona peso mesajo j'apprends à rejoindre Bango. Nzambe pambola yo. Bien-aimé, bon dimanche à toi. Pema po lundi ezali jour ouvrable. Eskaba tu bakenara misala. Eskaba tu bakenaka ba faire na Bango. Nzambe pambola yo. Nzambe batela yo. Lo boko nzambe e batela yo simba yo. Alobi o ya simbi na ko fungola po azwa. Bien-aimé, nzambe batela yo. Nzamba simba yo. A simba libota na yo. A simba ba projet na yo. A simba makambu na yo nyonso. Pe akausa maya misu na yo, na kombo na Yesu Christ. Amen. Sois béni mon frère, sois béni ma sœur, au nom de Jésus Christ. Amen. Banguna na yo, basala ba marche pied na yo. Quelle grâce.